Namba Turquie. Yango mtu yana coronavirus. Jamais na ko banga yo nga chikose champion du Congo na masolo forme. Donc oyo cours de grand comme ga kutute. Ezala mbala suka soto mono lisusu au salé mission na combo arrive kono. Ballon d'or de la SAP. Ve ozamu tabuzoba. Ve acha mo photo ozamu tabuzoba ve. Parce que na âge na yo ogo le gagate na ba chaîne ba YouTube o bana koloba no ba n'importe quoi pour na bato. Na lana mo be mission no ebele mais na mona pe be mission no mususu buzoba ezalaka trouver. Vie eloko na ko yebisa o banda le loko. Bima na vie arrive kono. Ballon d'or de Oko senti pena biloko na ba bombo la bombelo na ko tinda batu ba ke ndeko tala parler na bino ba zo pena image ndenge parler tengama parler se poya mir o wa ko bongisa mote vie zala mukolo to respecta ka me o gafe o Ballon d'or Poya na ba initiative nita ko sala mozole ya Niarkos do bino tubo sala wana eloko moko te vie avec beaucoup de respect donc omito sa vie soki oboyi vie pour na lande mission no sali e pa papi gen e pesinga yi plaisir te soki o mekili susu vie soki o mekili susu sala so émission vie na yebiso papi gen ozo yokanga soki bo mekili su bo sala émission bo komona vie acha mon photo faites attention vie na yebisi yo vie botika le king de Kimakuta calme. Lauréat de la SAP Basimbisaka locataire beaucoup ya lopango te toza na système ata ekwendo gauche droite maître Santos Zeka maître Chamo le Batman toleka Ballon d'or de la SAP Jean Simaya Siforza Italia Pandémie épimi, confinement et bandit, mon débeli qui pelekese. Chomata Masikini Bouluyeke, oh Panzana. Louis Vandom Bimistique Nikens Bayaka Zambé Abilamba Mambo de Diplin Godard Frigliste Forme la forme Ben Mukacha héritier des Neskins Biganzumbu le jeune premier Nicodème Zola de génération en génération Vincent Bolengue Trésor Ngando Papa Yoyo avec du public. Ah ouais, Kakebeti. C'est qui a vie du public et bandit. Y'a mon banama des fois Pembe. Didier Masuki. Andy Chou, Narcisse Desaron. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avec du public. Et cela d'amant. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avec du public. Et ce calment. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avec du public. Et cela d'amant. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avec du public. Naga naza kuye biso naga kilema tukineko kutala na biso avis de public deko nagako kilema tukinde parce que le long deko état de fin parce que le long deko toko sepela yo mo couper oye bunenga vie de public et benga ka ba misite ba comédien deko comment avec du public Didier Masuki avec du public chez Didier Masuki avec du public Didier Masuki avec du public Bana monde entier mobimba bandeko tout bazana ba Paris partout dans le monde
tolanda événement oyo eza maman événement oyo vient na biso soit disant vient na biso acha movoto vient gafé makasi ya gafé na muto bagafara na été vient na kimakuta ye asangisi tous les sapeurs rive kono kimakuta biso ba to pesa e kombo ya pape de religion kitendi tellement to moni ke to tikala ki ba netike papa ala ki lisusu te je rive kono to vandisie na ngwende wana yo soit disant acha movoto bazwa ki na Suisse okendaki na Teddy Mola kota kosala ba cop na bino mususu via mono na Suisse azuyo vient na acha comme porte-parole na ngai o comme porte-parole ya Vierive Kono afutaka o 1000 euros par mois acha kozala monte ya mabete yo zavie na biso mokoti karo bakota raté okoti karo bakota raté ndengo kosa ke yo mto banda wenge acha yo mto banda wenge te vie acha tika lukuta vie okosi batu mingi okosi batu trop acha yo mto banda wenge te yo mto futa ofula fali yo futa ofula fali te mais tala lelo degré okomi ke yo fuli Rive Kono te Rive Kono alaka musicien ya banda kala Rive Kono asala musique kala wana kutu yo ozana na mboka ozala na mbandaka ozana na lo ozana na mbandaka acha movoto do acha kosaka na Rive Kono to Rive Kono amasana ota Rive Kono amasana ote soki ngai chikose na ebalaka na vie Rive grâce à vie na nga nyengeton na masana nga tondolo bilele na bimyombale comprendre nazo yebisa yo acha ozavie to respectaka yo koti karo mabe okoti karo ya mabe makasi acha yo utaki mboka oye matete ozovanda na banunu de wana lage pa na note pa bandeko na yo okosa watu na karish yo vanda na karish te acha vie acha ovanda na karish te ovanda na banunu de kote mbula soke beti bandako ezindi na pont ya baba bovanda ka kotela na ebinda kuna bino bien soko chetembe émission kwa na sima na kotinda batu bazwa image ya shebino acha movoto bala kisa yo zande kwa movoto te yo zwa kombo wana kozwa acha ozwa kombo wana kozwa likola bilanda na yo ti jibe azwa mwasi na yo likola ki atala kuna yo jibe azwa mwasi na botane bana acha ndaku no za na Paris acha movoto ndaku na yo zalaka ola se bilamba na ya kala ba bilamba mo kale sele kana bilamba Turquie mtu ye na coronavirus acha bilamba Turquie mtu ye na coronavirus mitala na nutevie mitala ajoza nango vie eza aja kosa na ma sécurité osozwa passion kala sega Hitler apesaka o passion kala acha ozwa passion banda kala okekota karo bakota raté kimakuta za muninga na yota kimakuta aza musicien acha yo zalaka musicien te oza musicien wapi oza musicien te acha movoto mi respecter quand même wada mukolo mi respecter kimakuta zwaki azofuta 1000 euros lelo owangani malamu ya kimakuta owangani kimakuta obosalaki orchestre yo nae yo alokoti yo na nzela na Suisse bolaki na Teddy Mola bobandaki ba cop na bino mususu atali bueno vio komi mukolo tikana benda rive asala yo acha movoto ngai na ko banga ona kombote acha movoto pona mona bilambola takana eza bilamba ya kala bilamba Turquie yango mtu yana coronavirus jamais na ko banga yo ngati kose champion du Congo na masolo forme donc oyo cour des grands komeka kutute ezala mbala suka soto mono lisusu osala émission na kombo Rive Kono okosanti pena biloko na ba bombelo na kotinda batu bakende kotala pale na bino bazongo pena image ndenge pale tengama pale sekpo ya mir okakobongisa mote vie zala mukolo to respectaka yo mais ogafe okoti na karo oyo bakotaka te karo yo ke luka vie ezalaka te vie na yebso ke zonga bwende tala muninga no bokechu atongeli papa na bango pale mais yo
eloko moko te na mboka otika papa na mboka eloko moko te acha movoto kaka kombo acha movoto mais vie eloko moko te vie oso lembi vie kombo wana vie mukolo kokufa na souhaité le liwate mais jour yoko dae kombo na solo kobima comprendre kombo na acha na eza kombo ya bana ya movoto oza na famille movoto te oza na famille movoto te vie okosaka bato mabe te oza lukuta ya kosakana te acha oza lukuta ya kosakana te. Bon, peut-être ça y est, nga boko ta ko na sepel po e bimé pa na moko. Acha mo premier boza ngola yena. Wele bo konzième ta pesa ko pouvoir to ezani. Yesa bana ba monde entier ba zo kayo le pape ezandenge. Madame, vous avez vu le monde c'est vraiment méchant. Le monsieur achète mon photo dans ma maison. Je donne à manger, je donne à boire, je paye encore les salaires. Oh, ça qu'on fout, oui. Vous le payez. Oui. Mais alors, comment vraiment c'est tourner vers vous, à l'ingé sauter, à contredire, à l'ingé, je ne sais pas mon entier. Qu'est-ce qui se passe au juste? C'est parce qu'il est jaloux. Il est jaloux de vous? Oui. Vraiment, ah oui, parlez votre papa. De un d'abord. Il m'injure, mais lui n'a pas de maison là-bas à Paris. C'est vrai. On l'appelle la fois de parler. Oui. De deux, il n'a même pas un vélo. Oh, il n'a pas même de vélo. Oui. De trois, il dort chez ses enfants d'abord. Il dort d'abord chez ses enfants d'abord. Oui. Il est logé chez ses enfants. Oui. Ah. Donc il n'a pas de maison. Non. Pas de vélo, même pas un vélo. Non. Ça. Après, on l'appelle la fois de Paris. On l'appelle la fois de Paris. Le King of the Kimakuta. Je suis le chef des entreprises. Vraiment. Oui. Mais vous êtes boss. Vous êtes patron. Comment Azoko se soulever à se lever dans le bébé? Je ne sais pas, ton sapin équipe, non, bah maman, bazale, on a que, à l'eau comme moi, ça monte, bah maman, on s'est présenté, on a la maman. Komba na nana lukula. Steph arrive au col. Vraiment. Ba maman ya poto. Ba maman ya poto, bazaya ko silika makasi. Acha mvoto chika makambo sosala. Pendant 26 ans, ça le côté. Vieux rivo, a komi ko sala. Yo banji côté le melaye. Keba, fais attention. Ça va, vérifier balobi, en tout cas, banana, bazale, on staff na yo, hein? Ouais. Vraiment, qui te comme balobi na acha mon photo, keba, je ne sais pas, babi, que pendant 26 ans, on a ça de l'autre côté, na yeso pas ya maman, musu sa sali ya maman, na pesi ma le pa na yo. Na komo na nga Fernanda la copie. Vraiment. André Litungulu. Pwani bino bizarre batu. Mtima mabelo. André Litungulu. Oh, acha mon photo te. Acha mon photo. Alata kombo wana aza famille wana te. Kombo na ye solo André Litungulu. Pwani za mtima makasi. Rive kona zio zo lati sa zo sokola zo peso ya komela. Mais ata mutu ko za ngota ata poussière machicho za na ngote ata vélo. Oza na ngote. Mais ozo ko ozo le bibi. Ozola no de enanda robana ata sonte pa mukolo bozola nanda robana changer biso to sibiti ouais bango balobi bata. Oui, bonsoir VH mon photo. Oui, c'est Dadimbela le capitaine. V na lobi boye so na sali vo so na poko yo parce que na moni ve oza muta buzoba. VH mon photo oza muta buzoba V. Parce que na âge na yo ogo lega katena ba chaîne ba YouTube o bana koloba no ba n'importe quoi pour na bato. Na landa mo be émission no ebele mais na mona pe be émission no mususu buzo bezala ka trouver. Vie eloko na ko yebisa o banda le loko. Bima na vie arrive kono. Ogo ke na to bana koloba n'importe quoi yoso koli ti oko kufa niveau ya arrive kono. Okotola kwa tendre ngote ozana niveau ya rive kono te pondengo zawana ni vélo ni mutuka ni nda kwa malonga vie tika biloko zo sala wana o leki na émission ya Papi Gen et puis Papi Gen yebaka banene ngo fo yambaka oko yambaka te bo sala ba chaîne YouTube pour ba doit les rater ba insulter ba doit le n'importe quoi après bo lexa ngona ba na ba réseau eza nini vie yo za mutabu zoba VH mon photo parce que même dernièrement au benga biso trop pour communiquer biso buzoba pour communiquer biso ba bêtise na pour na nini poto kota ambrement na royaume mais heureusement que tout ça là qui prudent tout le monde que même ba vena biso biga ntsumbu
yo ndo tiaki bango na berere soki royaume ekotaki na buzoba parce que VH oza wana mpo diabolisaka bato okomaki na système ya kodiabolize bato nyonso mpo na nini babalisa manduki na bango epa le king de Kimakuta. Alors vieux avec beaucoup de respect ndenge oza wana oza na eloko te vieux tika topesa o respect linga ose respecte na age oyo komi il faut bato bapesa o respect mais soki ozoboya no kose respecte vieux toyebi yo bien ta vieux bino bokanisa biso toza bana mike bino bokanisa biso toza bana mike ou bien toyebi te nino eleka na poto vieux toza en Afrique mais toyebi via mutu na poto a vieux kokosala liboma te soko oza na besoin ya guerre okomona ngo vieux tu as besoin d'une guerre okomona vie nazo yebisa yo il faut bongama ne ko mettre yo en garde chamu nokono en garde vous mon vieux acha mon photo yezanga idadi mbela nazo loba na yo fe parce que titre ya kipapi bisone to pesa ki ngwende bisone to nomaki parce que to talaki 26 ans to monaki mutu moko ta bimaki wana po yana ba initiative neta ko sala mozole ya Niarkos do bino tubo sala wana eloko moko te vieux avec beaucoup de respect donc omito sa vie soki oboyi vie pour na lande mission no sali e pa ya papi gen e pesinga yi plaisir te soki o mekili susu vie soki o mekili susu sala so émission vie na yebiso papi gen ozo yokanga soki bo mekili su bo sala émission bo komona vie acha mon photo faites attention vie na yebisi yo vie botika le king de Kimakuta calme ndule bimisi batutu même na ba indusser ba yoki vraiment ba comprendre que via za mutama solo donc soki ça na bato ba ko boya ba ko sala muke na minute yo à 100% ya batu o balingaka makambo sap na minute na yebisa o rive kono a cause la 98% 2% ya bino bandoki o bo toujours bo bundisaka bo n'importe quoi pape le pape c'est rive kono tant bozo loba masolo ya ki pape so bozo telemela titre boye ba ke ezande bo telemela kande biso to pesa ke titre wana boye ba kango te donc so bozo beta masolo ya rive kono ya ki pape oyepo okitisa ye boye ba ke na banzela na bino boko mona biso mutu nyoso o azake azo fongola bitumba contre rive kono toza prêt ndenge toza boye toza prêt vie soko mekili susu soko mekili susu vie komona oko yoka makamuna yo vie yo za mwana muke osali ki jalelo na osali ki osali ki manager ya Jibem Piana a botola pe mwasi a botio mwasi ti lelo zo comprendre ka jeter Kimakuta récupérer pour valoriser yo mais ozo comprendre na okaka te to landa même émission na solo la vérité pas na migeniema bozala na vebiga total émission na to regretta ba poser yo question que ba longoli yo côté kuna na mouvement bona boye yoko répondre te que Kimakuta za leki nanga Kimakuta za ndeko nanga si tu arranger que pourtant vebiga zo lobango grand prêtre biga nsuma zo lobango que to za suna promete na royaume comme peuple mais yo na caméra et puis ba leki sango ozo boudé mouvement wana ngai ndi na sala ngai kolo mouvement bon ce que ça leki que yo ozo futa ba mbongo akota studio ozo futa na ba musicien donc au moins que c'est grave yo moko mto sali que ba écarter yo vie zala na bwania zala na bwania vie tika ko loka ba midi 14h vie so koli na yo so lembi ningo zala ko tsuko zo tambola tama makolo zo sala mouvement on dirait mwana muke oyo azo luka abada ko tambola sika vie so lembi déjà o kokate chaussure vraiment di ba triple wana so ko salaire o leno ko ya PV tika biloko wana vie tika biloko wana makambu ya nani même no les lauréats ceux que s'appellent muto ya bimite il faut à réclamer mais avec beaucoup de respect parce que rive kono tango yepe batebele baboyaki mais lelo batebele ba comprendre que aza indusser osomona donc il vient na ko mettre yo en na yebisio vie ndenge obandi busoba et pas le king de Kimakuta vie komona biso na banzela na yo osomona okomona biso na banzela na yo po lelo ndenge balobela yo sap etengama sap busoba bino nde muto bebisi po feso balandeli yo ndako malunga te
velote mutukate soki ndenge nini ave tika biloko wana ve acha mo photo ozoyo kanga ve soki oboyi soki ozana posa ya guerre sala lisusu deuxième émission ve sala lisusu deuxième émission siko okomona siko bayana okomona na oyebisa yo et puis ça la mbala suka ko benga biso lisusu te ve po oza donc mbuma mabe mbala suka ko benga biso lisusu te ve po tango benga biso liboso et puis to récupérer na ba conversation na yo biloko loba na biso to mona ke yo na age na yo to mtoko loba biloko ndenge wana mutu azana bwanya na age na yo ne fo sangisa batu yo ne fo sangisa so likambo za yo kutu fo bomaka moto mais yo oza toujours opelsaka moto meka bobimisa soki papi soki ndenge so meka ve mais oyo zo luka eza niveau na ote na siri yango ne mutoko ego silsa siko mikolo na ope na monde otoza loko lingi ko se respecter te ve o mi pesa respect yo za na niveau le king te o tika pe ko komate na tieno pointe mais c'est sili pona yo ve tika ba blaga pampa manako oh botika ya sala musala na calmement e komi nini oh azwa ki a récupérer yo ozalaki no jalelo bobandaka na ba jibe botio mwasi soki ba ndenge nini okokaki na yote yo tata mobimoke no sala jalelo ya jibe mpiana tika biloko wana tika biloko wana na oyebisa yo etant que ngai chef d'état-major général donc jamais na kondima mutalo babuso ba pona le king chamu nokono en garde-vous mauvais chamu nokono en garde-vous ve na yebiso bongo soko boyi mekal suko sala papi gani tala bo sala ba chaîne YouTube abino ve acha soko mekil souffle romona merci. Du public. Ah ouais, Kakebeti. C'est qui a vie du public est bandit. Y'a mon bon amant des fois Pembe. Didier Masuki. Andy Chou, Narcisse Desaron. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Et cela d'Ama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Et ce calme Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Et cela d'Ama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Yeah. Dekunaga naza kuye biso Dekunaga kilema tukineko Kutala na biso avis du public Dekunaga ko kilema tukinde Parce que le long deko Ezan de fin Parce que le long deko Toko sepela Yomo kope oye bunenga vie du public Et benga kea Bamisi seba comédien Deko comment Avis du public Didier Masuki avis du public. Chez Didier Masuki Avis du public. Didier Masuki Avis du public.